soka ndenge zalaka mwana biso mwasi apesi papa na ye AVC papa na biso abeli AVC aza na vie et mort papa na biso aza vema na vie et mort na minute oyo nde ya na bango moko amona ki ba video ka ndenge international na salaka nde abenga kinga na ba 16h ba 17h awa na utepe kutu prière abenga kinga abetenga li solo oyo po na tuna bino public ka ndenge zalaka ba sala leki na bango nini na nyoso wa lukeli papa na bango na minute oyo na makambo lukuta oyo afondele papa na bango na minute oyo ba sala ye nini ba benga na ye na ndako ba longole na fami to ba sala nini to kotina lisolo na biso na bino ta mingi te pardon to kotina lisolo na biso nde ko abenga yenga abotami na fami moko solongo babotami 8 personnes na kati ya fami wana papa na bango vema za papa moko amonaka mbongo aza yema na bozwi bavivre vema na fami moko ya bien na kati ya mboka na biso ya Congo bavizaka vema na fami moko to bazaka na quartier moko ya bien bino mo boyebi ba quartier na bino ya Congo oyo abata bambongo boyebi bango parce que ngana nakoma nanga Congo te nayebi nanga te ba quartier oyo abata bambongo ndeko na biso mwasi oyo abengaki nga ndeko na biso afandaka wana abotami na famille ya 8 personnes babotami 5 mibali 3 basi baza bato moko vema bango nyonso baza na famille na parce que moto na bali te oakendaki deja non bango nyonso baza na bazotanga baza na ba université misusu ba sisi ba université baza na kavema na famille moko ya bien bakendaka classe na chauffeur bazongaka na chauffeur ba bimaka te oyo abelisi papa AVC aza mwana ya suka mwana ya suka ya age ya 14 ans na age ya 14 ans mwana wana aza na chauffeur ka ndenge ezalaka akendaka classe na chauffeur azongaka na chauffeur nyonso asalaka yango azalaka na chauffeur abimaka te okuta oyo akendaka ata na ndako moko avoisin bakangani ata mapango boye non bana bazalaka vema bazalaka vema très éduqué bana oyo babimaka te batalaka te awuti classe chauffeur amatise na motuka tina kati ya ndako akoti akoti na kati ya chambre afandeli kotanga to afandeli eloko mosusu me libanda abimaka te ndeko na biso mwasi na ndako abanda kozala bayebaka kaka mwana biso aza na ye vierge nzoka mwana biso na nzela classe abanda kotanga abandaye kotanga na nzela classe wana azalaki deja na kope na nzela ya classe wana génération na ye kaka bango na bango kaka bana bango na bango bana bazalaki wana babandaye kovivre mwana yango mpe ye ya 14 ans mobali mpe soki 16 ans babandaye mpe kaka kovivre ka ndenge ezalaka na nde kaka ekole mwana na biso ya mwasi ala lisusu vierge te basala deja tout na mobali oyo banda kovivre na ndenge ya classe me makambo wana nyonso basala yango na niveau ya classe parce que mwana oyo akendaka na chauffeur chauffeur akatike na 8h chauffeur aye kozwa ye na 12h balongola ye virginité na ye na place nini to na ekara ndenge nini me mwana biso ya mwasi balongola ye virginité mwana oyo abimaka te akendaka classe na chauffeur azongaka na chauffeur me kaka na ndenge kaka ya classe abanda kotanga bakutelaki na kope kaka na niveau ya classe na classe abanda kotanga makambo mpe esalama nango wana ya sambule ndeko na biso mwana na biso wana ya 14 ans amemi relation wana une année na mwana na ndeko na biso wana mosusu ya mobali babeti relation na bango wana une année aye kokokisa 15 ans aye kopesa sikoyo mobali oyo abanda kovivre ne oyebi kaka bana mikolo mwana oyo ezalaka neti mwana ngai ya suka mwana nga suka azwa beni mwana nga suka soki omoni boye alokwala mwasi na ndenge na kati suki boye soki omoni mpe mwana nga ndenge aza mobimba beni ndeko na biso wana mpe mwana biso ya 15 ans
kopene ba ndako fuive na ye azalaki lokola mwana mwasi akanga pe ba suki neti kaka mwasi lokola ba bandeko kontrole trop mwaya kokende ta ko vive na chéri na ye ezalaka te ayebisi chéri na ye bayokani kaka ayebisi eki ndenge eza boye enga lokola nazalaka trop akokangama so nauti klasi ndako ndako na bimaka te yo mpe lokola eza lokola mwana mwasi luka biloko mbilamba moko boye ya bana basi ya uniforme ya classe obanda kolata mpo efacilite yo okotaka mpa na biso mpo mpa na biso moto akotaka te garde corps na porte chauffeur aza wana oyo olingo okesomba pilipili chauffeur amatisi yo bokesomba pilipili oyo nayi na mposa nalia mwa stain glace mo nalia mwa glace chauffeur amatisi yo bokesomba glace vide ezalaka te oyo moto akoko respire rien asoki na kope na ye bongo ayebiseka ndenge ezalaka kope na ye mpe baluki mwa uniforme ka ya bana basi basombi ameki mpe na ameki mpe basi bakutanaki ameki mpe mwa jipe wana elamba mpe o mwasi nde bayokanaki bongo eye kofasilite ndeko na biso ya mobali akomisiko kokota epai ya bana oyo amuta mbongo akomisa soki aye asone na jipe na ye bana basi elamba bana basi baokompande kaka moninga na ye mwasi aye baofungwele porte akokota bakosala oyo nyonso esengelaki basala na kati ya chambre parceke ndeko na kamaradi na mwasi aye ti mwana biso mpe azalaka deja na chambre etaka bana oyo ya bonne vie na kati ya congo azalaka deja na chambre na ye akokoma koti oyo mama tokosala révision personne ne dérange pas toa na révision toa na devoir personne ne dérange pas baokota na chambre bakangi porte medi eza grave ka ndengo okomi baokota na kati kuna babandi kosala nyonso esengeli basala basisi mpe ndeko mpe ya mobali mpe alati mpe bien afungweli mpe porte akei baforse makambo na bango wana ndeko ya mobali kope na ye akotaka na pont na bango lokola mwasi mopa koti ya mama nake kokompanie ye babimi mpe ti na porte mpe akompanie ye yebakei bayeba kaka ndeko na ye ya mwasi nzoka mobali nzoka aza mobali na ye basalaka nyonso oyo esengaka basala nde kaa nalobaka eloko wana soki ozosala ngo ozosala ngo ozosala ngo ozosala ngo omato kita molangi etondaka molangi etondaka loba ozala mwasi moko ya mabota te me soki oza mwasi ya mabota molangi ekotonda mwana biso wana azalaki na 14 bana makambo ne wana akokisi 15 azokontinue kaka 16 ans molangi na ye etondi etondi ndeko na biso mwasi azwi zemi azwi zemi courage mpe na nzoto soki mama aza wana abandi courage soki mama aza te mwa bobolembuka ndenge ezalaka nde kaka toba biso bamama toyebaka bana na biso tobotaka biso mo bamama toyebi bana na biso mwana na yo soki otali omoniki mwana azotambola bien te ya mosusu yo yaka nano boye se kozoka ye na likolo wana ndenge nini ozondinata makolo bien te seke pote eza na likolo biso mama toyebaka bana mama na ye abengi mwana yo bilio nazomona bien te ote mama naza bien abi no nazomona yo bien te tala ndenge oza osombi tala te yo moko ote mama je suis bien abi no oza bien te parceke ozalaka boye te ozalaka boye te oza bien te ozalaka boye te tala sante na yo tala ndenge okomi tala ndenge okomi pale lakisa masapino maboka lakisa maboko na yo tala ndenge okomi pale yo okomi na zeni mama no nozozi nondeni mama nga na bimaka te nakenda na classe na chauffeur nazongaa na chauffeur zemi nozongo wapi mpe moto mpe soki asali likambo bazalaka mpe minoko mama nga na zemi te nozozi nongo wapi nga nakenda na classe na chauffeur nazongaa na chauffeur nozozi nango wapi mama na ye aforce premier jour eleki nango deuxième jour aforce ye eleki nango troisième jour ase emoni soki lelo koloba te nga nazofandisa papa na bino naloba neke oza na zemi ozoboya kondima papa na bino abenga medecin na bino apesa biso rendez-vous nga na yo tokende tipa medecin medecin asala yo teste na misu na nga amonaki makambo ye ndongo o mama kasi bon je vais penser quoi soki ozomona koya na zemi okende kopense kwa o no nga nana zemi te mama lesi moi je vais penser nana na zemi te mama mpe atikaki ye
ayeko benga copain ne wana abengi copain ne copain ya ye babandi ko sola ne kaka bisenga ni nabe mikolo yo na nda ku vema na za mal à l'aise mama na biso akomi déjà ko suspecter déjà akomi ya ko suspecter ki na na zin to ko sala nini to meke déjà ko longo lango e marché te to ko sala siko nini copain ya se ah to sala nini yo za fi obi mate o za fi o class nda obi mate osakana ba camarade pété osakana na camarade mokonga osakana camarade te waya kapana bino ah lo baka azime ngweza a papa puso le beza papa ba ondima na bango ba obukola na bango mwana obota manai ba obukola na bango mwana ndima nuka kakeza ya papa lo baka kakeza ya papa mwana pa zonga nda mama ba ngalo bio kanisi pesa nga réponse te ezalaka mon appel oui non non réponse au pire ça y est oui elle n'a jamais mal sainte elle n'a jamais mal sainte mais à sainte en haut ils ont papa maman a bangé le bic quoi mais oui ils aiment ça papa ils aiment papa en gaz en embalte papa me t'a dérangé ranga papa me t'a bimaralang na tani na elle ni pour ça la classe ndak ok na un chauffeur aux ongles un chauffeur ye papa na yango a sente yo na ndenge ni na place ni mama bango lobi na ningi na ye banano na car nini oyo zemi oyo ekoti na air nini oyo zemi oyo ekoti a lui mama na ni loko lo banu te je pa rien dire na epso ki zemi za papa eza papa c'est bon mama beleli mama simbi moto mama toki nzambe na ngai onga nazo mona ndoto onga nazo lota to nazo lota te oyo nini yelinga nzambe na bomoi papa te mwana ezeni na ndenge nini papa mama abiso pazanga maîtrise azu telephone abengi bandeko na ye azu telephone abengi ndeko mobali azu telephone abengi ba famille ba camarade tout o nini yelinga mwana komi na zemi na toni ye albi papa na mta te zemi boya ndenge zalaka bande konaye ba ye me di de ka okomi mama ki papa o ki ndo ki fema na bana to ko botaka na mboko to na mukilo nzamba sala bande ko papa ba ye ba ya na ye ba leki na ye ba ye bande ko pe a mama na biso pe ba ye ba kamara ine pe o a moi proche ba ye ba fa ina nda ko ba ojela e ne papa a uta ka musala a kota papa na biso bino ebika bato ya mbongo basala bakota na kongo na bino bato o vema ya mwa mbongo bakota bandako bavendese bavetinaire papa na biso basisi mosala na ye na jupe na ye pe papa abeti pe pipipi bafungoli le porte papa na biso mpe astasoni mwa jupe na ye akiti akota na ndako be o bato bazingi salon o atala erbo se 22h ome ero bato ebele belikam nina na kofi ayebisi mwasi na ini probleme isi obengi nga te poeme nini eza nabengaki mio na moi epi nanga tout va bien mais c'est quoi sana okuta bato be na ndako c'est quoi au juste c'est quoi mwasi amwandi koloba osali makambo osali oyebi te kindoki oyo osali oyebi te banaka nalobaka no nini mbongo no oyo epesalaka ya nini te ya clair te mbongo no oyo ezalaka ya mystique mbongo no oyo ezalaka ya boye mama na biso asiliki alobi kaka makambo na ezangaki aloba yango olingaka mwana oyo mingi osombelaka ye bilamba omema ye boye omwana ofasala boye soki asisi classe fakende kotanga na états-unis soki asisi classe na ye fakesala université na ye na états-unis okoyela ye bakado makambo ebele oyelaka ye nzoko okomisa mwana oyo mwasi na yo papa aegiste azwi na osaka azalaki nango na liboku malete abwaki kwa abengi mwasi na kombo makambo ozoloba oyo ozoloba mpa na nga se kwa sa abi wi okomisa mwana na yo mwasi na ye yango oyelaka ye bakado olingaka ye makasi omeme na nzoto osala eboye nga nakanisa kaka mwana na yo ndenge olobaka mwana na nga mwana ntuka na ngai ndo ya mama na ngai nalingaka ye mingi nzoko okomisa mwana na yo mwasi na yo abi yango makambo ozoloba nazotuna bino nyonso bofandi wana nazokolota to nini bato nyonso babina bango wi totuni mwana alobi yo moko oloba oza deja grande fille ya 16 ans banda koloba mwana bisa noloba wi naana zemizemi eza ya papa papa na bango alobi ngai natie ozemi o wi papa zemi eza ya yo obai na ngai naloba te zemi eza ya yo papa alobi
makambo o mwana zo loba na ye biango te mwa sikuta sili kete kozwa mbele atia ye batu bakangi ye benda benda tika tika makambo futo kekana leta futo kumakana leta tika tika mwa na kangami kaka zemi ya papa papa lobi na yebi eloko te boko bomanga pamba soki na zana posa ya basi jamais na koko linga mwana oyo ngai na boti mwana oyo auti na mosopo na ngai jamais soki na na posa mwasi basi baza na balabala basi baza parsi parla o batele makana ba coin bazali o batele makana libando pesi ba mbongo bimine pona mukolo moko baza na kusisa posa na ngando tebe pa mwana na nga na ndenge ni mwana wa ndiko beli la uza pana mbongo wa kisi ya ngo wana ubimina mwana na yo mbongo sala keza ya kisi mbongo neza kaya normalte ya ngo wana usali bongo papa la bisonde filimiere papa na zama solo wali papa benga nga parsi parla pona opesa nga kaka basije kaka ndenge zalaka pona pesa na publiki po publiki epesa ba reponsi kaka ndenge zalaka babandi koloba wana papa bandi koloba na yebe lo kote bomanga pamba bandi kona na boko bomanga pamba mbala moko na bana na yepe ali boso bazalaki wana bazu babengi police police pe ayakate police aye masoro se la kaya ba kongole ya bangole zalaka te makambo papa ka nengo lobi nazangi na maloba yetsa pe te bangole na babenga nga te mko bangole ba ko benga nga na obetela bino lisolo na bango me bangole na no babenga nga te bande komso babenga nga masolo mso sa beta ke za pe ba tangola ti me balaka ba kongole o baza na kati angola me ba bangole ya makila ndeti nga bin ndeti nga boye na no babenga nga te pona obetela nga masolo po nga na betira bino na zo akaka ya ba kongole c'est ça papa neuf lumières réponse na yo ya ngwana baba ndiko simba papa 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 eh police aye police kaka nenga ya kibongo batuni ba pesi police ki papa ate mwana ezemi papa boye boye police pe asali nini akangi papa eh tika tika eh mata mata kaka mbala moko eh tala kaka PDG atambula de na ba camion ya kitoko ba jeep na evimba papa na biso bakeko maite na carrosserie ba police ba kote se na carrosserie ba police ba garde corps ne pe na sima na ba jeep na famille ka ndenge za ba zo landa ba kende ti kote benga ba tia papa papa era kitika ka monika ka amonika ka porte ya ma ya boloko amonika porte ya boloko ce qui porte ya makala amoni entrer ya makala papa akweli papa piki crise a papa pique crise simba simbe papa koyé papa koyé papa koyé toke na hôpital bon makamba police sima eh yeye pa yina pa na biso na police toki na na hôpital na clinique ba koma na clinique kuna ba koma na hôpital wana ba talabwe papa AVC papa na biso abeli AVC oh medi e uzaka ndoki oh bem zo nga zaka muluba boni boiko naza muluba te muzombo papa na biso eh papa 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 eh batala boye AVC babi papa na papa asali AVC papa vema abandi ko bela 4 premier jour deuxième jour malade ye grave et comme vema la vie est mort papa soka lingi asonde to makasi papa akanisa weki nde na asonde to makasi we na to kende boloko na to ke no kota makala papa ave saison lisusu to ke asonde to makasa kanisi ke nde na zabe ko bima nanga na mbetu wa hospital ngai no na, na nini wana na boloko na likambo nga na yebite papa ave saison ki mwa na biso mwasi wa komena na ze e ko ko sala ema be parce que za ki fi ya papa fi vema ya papa papa wana kupesi ba mbongo. Papa wana kusimbise ba mbongo. Mwana na ayeba ki sekre ya papa na ye koleka na mwasi o alala kana papa na ye. Mwana wana kusimba ba mbongo. So papa wapesa ye ba mbongo msusu bombe na ngaye.
papa ko bima ba royeli ba cadeau ko sele ba surprise ba cadeau ko meme na ba restaurant kende ko lia ko kende ko lia ko kende lia na ba ba glace ko tambu se mona moka za ki gâté e pa papa na e mon nana est comme une ma bébé papa n'a comme une niveau au outil n'a pas topé papa au bas de papa sur est comme une kita papa ni mon oncle tengami pour n'a pas comme papa est bien oh chérie n'angai attend d'être engagé à l'oba on est semé à comme une mousombo ya papa ne filme à mousombo non voilà dans la binoté n'a mousombo pardon. Moi, je suis allé à papa n'a pas eu le cambo, il a habité. Il a eu le balai, il a eu le balai, il a eu le soin bien, il a eu le balai, il a eu glace quelque part quand il est allé. Je suis allé à la maison, il a eu le glace, il a eu le balai, il a papa au coup innocent, papa au coup innocent, papa a eu le l'autre côté. Eh, hey, Meli, papa a ébié l'eau côté. Papa te m'a dit, zemi oyo. Zemi oyo, ezana mo, ezana kopé dans la m'a dit, zé a papa te. Na kose papa m'a kambou kaka, parce que m'a dit, zé m'a kambou oyo kopé na ngai. Ah? Ma kambou ne sofandi singa awa. Nyos oto leto o mela oyo. Polo balanga ki zemi oyo ezana libumuno, ezana mo ya papa te. Ezana mo ya moutou moussouzou. Mais papa na minuto na met hôpital. La vie est mort. Merci Ben Miguel. Hein? Papa Azana, la vie est mort. Na makamo papa a yébité. Njoka nos ezana ma songe. Ni nezo ke oleki nanga. Ozaka fille papa oya linga koko leka biso nyonso bana na ya bota. Ni ne ezwa ki yo po okose la papa makamo ki papa mta tieyo zemi. Nini ezwa ki yo soko olagisa ki biso mobayi na yo papa lingaka boma ye te papa lingaka sala ye eloko te se meto to silikana ndenge na biso meto noto zana eloko moka osala te paske ma ese sopani siko otala papa ndenge aza na mbeto hopitali alobi wi yaya yango esalinga pasi yango na koki te yango na ye koloba no ya na ngai ndeko na biso mobali azwa ki ye mwana ngo amemi ye ti na hopitali abengi ba leki ni nyoso ba ndekone nyoso ba yeki ba kuta na kiwana abengi famia papa bengi famia mama pa mwoso ba kuta na kiwana azwi abimisi lisolo oyo ndekone abiso ya mukie abekaki mwana ba ngasuka abekaki kizemi uwe zana ngo ya papa te zana ngo ya mutu mususu haibisi yomoko loba na miso ba tono subaza awa yomoko loba nde mwana abiso akolo wabu limbi sanga zemi uwe zana papa te. Et ça a copé dans la ou aya kana kla aya kana ndako ou aya zaka loko la bomona ka jeune fille njoka zaka jeune fille ta zaka mobile yini muda kotaka to sala ma kambutu na komi na zemi a deveja na 14 ans ni na ikoma na zemi yini muda baki na ngana lo baki zemi ou aya papa parce que papa a linga nga mingi yako na kolo bazemi ou aya papa papa aza innocent na makambu oyo nyonso Azana ye innocent. Ba docteur bono suba yo kiango. Ba lobi na ye, c'est pas grave. Mais faut que dokolo bango et pa ya papa na yo na minute azana wata azana hôpital bongo ke dokolo bane makambo oyo. Moi na biso moi si akenda ki pe a yebisi papa limbisanga papa na yebelo ke zwa ki ngate papa limbisanga ozana yo innocent papa de na za beze na ngosa na ngoya yote ezana ngoya mutu mususu na kose ka kapona ndenge o ngate to bima ndenge bo ndenge kanga kanga habiso yango na mone ndenga ko lobe yakite na ba ki yo ndo tenga sene papa ala musi mutu agani ma fille na sali yo nini mama obominga ya ko boma o sana salio nini tu okoma na niveau oyo mwana nga na linga o le kabana nyosu na bota na pesa ko nyosu ko linga bana nyosu o na bota o salinga bo epona nini papa na biso mai mise tanga ki mba o papa na biso akufi papa akufi akufi na likambo oyo mwana ye moka bota ki mwana ye moka lokele malaire. Mwana abomi papa na ye.
pona nini pona ko kosa moko bo ebomi papa si ko fami to bande kone oya benga inga mwasi alobi beni to sala nini na mwana oyo to sala nini na leki oya biso to père de papa ozaki tout pour nous ozaki nyoso pona biso wa bana ko kipe ba besoin na biso makambo na biso tout to père de ye pona sentiment ya ye mwana wana to sala mwana wana nini yango na ko bengo beni parce que na landa ka mingi ba direct ino salaka yango na ko benga yo yango na ko tuna to sala na mwana wana ha, nini ndine parce que le ko la nenga na direct to kozonga pika ka na direct bande ona biso to zana bango ba direct ko ba pesa ba réponse ba ko pesa réponse bo sala na leki na bino wana nini so ki bo yita ko yita so ki bo kalinga ya ko kalinga so ki bo bake ne kulusu so ki bo bake li banda bande ona biso a Facebook ba ko pesa ba réponse na bango ya omoni bande ko nanga na ko beta li solo oyo e pa na bino de kana banene ko lo ba potike parce que na taki na kanda mais en amoni bino ka baton pe na stepelisaka baton pe ka bolinga na bata mangala ngo bozaka ke bele papa na biso Miguel alobi balimbisa ye papa na biso de Coco Pascual Jif rumela na yo chapeau alobi babenga na ye papa na biso Miguel balimbisa ye balimbisa mais papa a koufi ozala ki li kondi ya fami ozala ki fier na bango oso ki papa na bango temi bo beta tole ki toza bana ya PDG moko boye papa akangi musu alali pona nini sentiment ya mwana wana balimbisa ye nde papa na biso de koko ana rezo ba bengana ye pasa mwana mabe nazongi non na biso ba parents na biso ba parents na biso ba parents na beti c'était na trois na biso ba parents otozo bota bana na biso ndeti ka ngane na biso ka bino Beni Nadia International mère de 2 enfants 50 ans de âge moi na ngali boso 28 ans oya suka 18 ans c'est pour moi na ngali ya suka wana akisala ba bêtise ya boye c'est pas bien na zongi na biso ba parents de tobota ba na biso to la saba na biso ndela classe nde ba lakisa biso to la saba na biso ndela église ndenge ba lakisa biso église na classe et amso par exemple yo mama osa docteur moi na yo alobi ki mama nga na osana nga ki docteur tenga na osana nga menuisier ko silikate comme même tout est tika ça la menizer n'est parce que ça chemin oyalingi et sous ma papa osa PDG moi là le billet osa ni mécanique mais qu'au forcer était parce que osa PDG qui s'appelle qui PDG non tika a ça la mécanique na ye mécanique na ye et qu'au foutre et le moko un jour tout tika ma kamako sera rabana tout tika ma kamako ya bana ba ça la ka volonté na biso ba parents tala papa na nga bande ko serré mwana mwana ke na classe na camion azonga classe azonga randa ko na chauffeur akena na chauffeur azonga na chauffeur azata na espace mo te zalaka asola tana ba copain na classe azata na espace mo te nga zalaka na ke ta magazin ko somba mi lo na nga azata na espace mo te nga zalaka mama e de ba na ba mama j'arrive na ke tina sene ke sakane mwana wana asaki na tan wana ti parce que souba na ngala bari ba jije maman a besoin de bimina ma copine a besoin donne moi un peu de l'argent aussi pe moi compte na yo to moi carte na yo ya bleu au pc bina ye mon code c'est ça elle pas que de abimisi mbongo a sait ma kamana on posa ce que parent maman papa na biso a bloqué ki mwana papa na biso a zangisa ki mwana kimia papa na biso a commencé ki mwana était prisonnier na yi mwana ko bouger te mwana ko ningana te mwana saka ka wana po a obedi ye tala niveau mwana sa koma ki azwi ka mobali oya ye a komisiye mwasi po akota kana ndako asi soulager na ba posa na bango ya nzoto ndenge salaka
c'est pas ça et l'eau quoi la ton d'arana moulangue et pétoni et moi n'a pas salami fouya bolingua fouya bolingo et banana moine moi n'a pas à salami pour la nini pour la ma caméra c'est rare à ban tozo y pena bino ban à tout botaka papa ce qui a zon la question de là. Et il y a un papa a zo seringa. Papa tika ranga tranquille. Papa ya papa. Non. Papa pe a zo la kiso pe nzela moko polo bi pe ozala bien. Ndenge ye pe a za bien na mama na yi. Na mama na bino. Na bino pe. Ya ou emso a zo freni li kamso. Te so na tiki mwa na nga parsi pa la. E emso edikasyon na biswa famiye beba. E emso sou mwa na ako beba. Il y a un papa abandonné au sérum, mon pied, à son père, son éducation, bosa bana et mon tout mon quoi à l'écolo, faut bosa la paix, nandengi wana. Mais tala nandengo komina. De kabalo baka, bana batambongo, bana batambongo ya batambongo. Et m'sous mon bal moko qui nous goza, et sa ka mon bal moko et m'sous ce couteau. Kulia kote zarana pasi, place kouta kola la kote ne parle pas. Mais y wana moua si to mon bal akuninga moutabongo. Mais ba parana biso batina ka moutambongo, linga peka moutambongo. Et papa n'sona fina komi ba bazwa moua na mon bal wana bakataye. Neuf lumières. Moi, je vais vous dire que je suis un comité de la vertige. Qu'est-ce que je vais vous dire? Je vais vous dire que je suis un comité de la vertige. Il y a un monique qui a dit que je suis un peu de maman, tout ça, ba mi ya bana na biso ya basi nga na bota mwana mwasi tenga na za mère de garçon. Diba nanga na suba saba garçon pas de fille. Naza na équipe nanga ya football nanda. Naza na équipe nanga ya football ba nanga nyos 10 baza bana ni bal. Na saka nanga na mwana mwasi te. Na saka na bana ni bal. Na zone na ba koko ya bana basi. Ba nanga ba pesa nga deja ba koko ya bana basi. Me nga nanga kana bota mwasi te. Ba mama o bozaka na bana basi. Mwana mwasi zoye kamaradi na yo. Mwana mwasi zoye vema muninga no aliboso. Kamaradi no vema aliboso. Bana ko talisa ye vi. Bana ko landela ba periodi na ye. Mwana soki a regre o bani ko landela ba periodi na ye. Ki awa, il faut salabo. Faut ta papa génique. Faut salabo, o salabo. Ki soki deja bani de ko zwa mibali. Ye ba ko mibate la. Kende nango boye, zonga nango boye. Nga lobaka na ngai. E nango lobaka ona komo sala de mission a satabu. Nga na lobaka. Po ni na pesa ba conseil elle sa mama misusu ba yoka kasoni nango betela ka bana ba ngoma solo. Ba mama misusu ba yoka kasoni nango solo na mwana yo. Banda ko tali sa evi. Omone ki nengo zo landa. Piso mama ya biso kale. Ba wane ka usala boye. Muna kaka international. Oh, yo komi ko bibiko, komi ko la ko tamba tamba na bani bali. Mo kande bo so tambola wana. So ka bo kanga ni boy. O pese ka mbote o zuizeni. Ba manso ba zono ba kosa biso bongo. O so ko kanga mi kana mo mbali bo kanga mi ne bo o zuizeni. So ka o temela ntelo ba ko tambola. Mo mbala bengi o pis pis vient vient. E ka ko to kenana o pese ka bonjour o zuizeni. Biso do yebela mo bongo. Duka lo kuta. Mais on a ce bazombo batalo zito. Alors au fond la moi na ma solo teki. Ce qui osa boy. Ce ko lena mobile. Mobile a sali boy. Yebango so ko na tama be o zuize. Ba banda ko yoka sonya ko sola na bana. Kala nivo. Mwana oya mwasi azambanda note. Mwana oya mwasi zoye kamaradi no po o la ke sa ye vi po lobi azala bien. Nga la komi nga na suka, kande na lubaka na komi vema na suka, na kouzwa bino ta e belete, e miso e zawana ba oba koti na reta, net na moni deja bunjuma akoti deja na reta, papa nga li solo e zawana bandela
vidéo pour comprendre de qu'on a biso pe et dino à côté pe na retard dino bilingue TV à côté pe na retard ce que l'ingo comprendre du solo international banda koloba frère bande la vidéo pour comprendre du solo to banda koloba Jean l'heureux a commis moi na wana alinga ki papa na été oui moi na wana ndeka ko commis papa na ngai alinga ki papa na été tala papa na minute papa na bisa commis et bébé pona sentiment mon boy Mouana, quand on est à trouver la soupe à une son abuso, il faut tout là là, car la carte déjà va 0h30, elle venait pour Sani. Na CP na bino nyonso deka na lobaka mama banga na bino nyonso oboza kana ngana direct ma banga na bino nyonso na modi na moni medi medi ayo yango wana na moni movie sultane ayo yango wana na moni Miguel ayo yango wana na moni Jean Arezo ayo yango wana mo papa nef lumière ayo yango wana papa yo moye bi dento salaka romela na vraiment papa ayo yango wana na moni et dit ne pas continuer en retard, mais il y a un bonne nuit à toi aussi, Miguel. Merci vraiment. Na yo tokutani vraiment na tokutani balasi to kutani lobby ne mission mususu ko na royer la bino na sala wana kaka pona bino na sala ka wana pona royer la bino ba news ba news ba news o lingine benite alongwe na yo longwe na yo otiki beni wana bana lobby to kokuta na bino na nouvelle émission ka ndenge zalaka bambote bele na libota na nga na famille kumbo bambote bele pa ya mama na nga Nicoleta na kati ya Angola mama ya oyo yango wana ma petit sœur Joyce ya oyo yango wana maimo yaya moyaya moyaya na bien akaye kilo ya miluzi mavia BBC ayo ya mwana yaya naibi kitoa shuko tobenga nite yaya mimo ibi kakuta bezonga beko lemba me ibi ozakana ker lobi lokwa na osate na obenga ayo jika ezalaka bambote na bino nyoso obo zaki na ngana njirek bambote so se bele pa mo coordonateur Oya Simbi Beni Africa TV Nef Lumière bambote na yongo baba boyi belanga yeti le quoi n'attend à qu'elle boue allez bata ba groupe moto bata bata ba chaîne ou bako ibe la naïe boye la naïe te n'attend à qu'elle pour la binote n'attend à qu'elle pour n'a moko et oya mouana papa nef lumière et ou mela non moto ou la savoir au comme on a privé comme la naïe parce que bah mon aki n'engozo sala beni n'engé bénéficatif n'engozo tambo la chaîne n'a bela vitesse t'as la carré car il y a 4 mois vie ta la vitesse où ils ont pèsé na bénéficatif les canobra bénéficatif ne ma camp et l'aura ma crasse ou boy béni au sein moukili na yo ne bique et au sein moukili na yo bateau yanga ba senti na ba oyate ba oyana ba moti quand demi zalaka ba bote belé pas mou vie mou vie nga la mayele bambote belé pa na bambote belé c'est pas ya Johnny image bambote belé na bana Canada ne bo benga ka international bana Canada na zo lemba ba pen na bino bana Canada bambote na bino nyoso bo humira na bino vema en tout cas na yela bino tro bambote c'est belé na bato nyoso bala na ka beni na chaîne ka moko na beni Africa TV en tout cas bambote na bino nyoso ba mina nga ba fan nga ono so bazo parsi par là au bout de lecteur attend na bino pona Hollanda ka international en tout cas bo romela na bino ve bela ba salam e bela ba salam to comme fait na suka ya émission li banga ezaka ya mkolo chaîne ya beni Nadia international mutuma ba beso na bwa keta osilika na bwa kie kaka na bwa kie kaka pabo bogos na kata Congo ayo ya ngwana atolobi kwa finanga salinga mabe ebongisi ngate movie ayo ya ngwana bogos libangano ya ngwana Dadou Cardozo chef coordinateur ya Beni Africa TV ya chaîne ya WhatsApp ya groupe ya WhatsApp ya Beni Africa TV mutakambaka ngo eza Dadou Cardozo oya longo la kabatu opatiaka bato zande Dadou Cardozo na kati ya Nora bambote no yango wana vema en tout cas na yela bino tro tokutani a la prochaine na nouvelle émission ndeka kezalaka check bonne soirée babo dodo.